Pokota bomi abonné awa toza na libwa mbisi ya kotumba mbisi oyo totie crevette na kati topasoli bozomona nde na pasoli natie crevette nakoka kotonga nakoka kotonga yango natonga nde nake kotumba na lakisa ndenge ekobela crevette na kati loboko moko baya mwasi bomoni awa mbisi oyo natiaki crevette na kati yango oyo tonga yango oyo nabandi kotonga bomoni crevette eza na kati oyo nasu natongi yango oyo awa na okotisi tongo osombi tonga si mbisi yango wana sisi kotonga natie crevette na kati natie kaka ai tangausi mwa moskadi moke kotia bagu ebele te kosisa elengi ya mbisi yango wana bomoni yango bie sikoyo nazokende kotia yango na makolo nakotia makala ndenge ekobela kitoko wapi Suite ya mbisi na biso yango wana totia yango na moto, mbisi oyo totongaki totiaki crevette na kati yango wana ezotumbama elengi oyo wapi kolia yango sikoyo na kwanga ata na fufu. Il faut kobosana citron te kotiaka na mbisi na kosokola mbisi kitoko wana nabandelaki na ebandeli te. Il faut kotiekaka moto mpo ezika te mbisi wana yango wana ntango ekobela na kolakisa bino yango na nde na kofongola yango na bimisi crevette na kati. Il faut koyeba kocreye toujours la création Harriet Kilumbu Shembo TV bomi abonné. Ok bandeko mbiso na biso ya kotia crevette yango wana ebebi ekomi na mesa tolingoli yango toza na liboke ya mpika na bisa kokauka lituma biloko yango wana kala te tozolia bandeko wana ota lituma lituma ebongaka lituma ya, ya mobesu na ya kotela oyo ya mobesu yango soko nazotia na ya kotela nsi natiaki mosusu te nazotuta maboko moko mene nabandela ebandeli eza te oyo lituma mpenza na kolia yango na tozokoba kotutama lituma na biso totie lituma ya makemba mobesu na ya kotela okoki kosala mpe na manioc manioc naye kozwa yango na nsima yango biso batiaka na chasse okosala yango nsima mpo otuti na yango mpe na lituma ebimaki Lituma na biso yango wana tokokata yango na singa. Na Congo tokokata na singa na biso ya noir mama, nakokata yango na singa. Ntango nakokata yango na kopresente bino ezali likemba mobesu ya kotela, okoki kotya mpe manioc. Manioc yango na bakomi wana bien, okosala mpe na manioc. Lituma na biso yango bomoi ndenge nasali yango nakokata yango sikoyo na singa modele nyonso kolinga kokata okati yeah. Mwa ndambo na kati wana nakolakisa bino ndenge nakotia na sani nako il faut kotaya yango kitoko naza moto ete amelamaka bikolo biloko ya bikolo nyonso lituma na biso yango wana sikoyo tozoplace yango omoni lituma okoli yango pene okoli yango na esprit ya kwanga soki ozangi kwanga olia noka na lituma te asko toplace mpo moto na moto azwa tokolia yango mpe na makoso na lituma na biso yango na toplace na sani natiaki yango na sani ya monene boye mpo moto na moto ayeba kozwa okolia yango na esprit ya kwanga bamongo nyonso bomi abone na banzi bosepeli baluba mpe na kolamba baswahili bakongo soki nalambi biloko ya mboka na bino bomi abone na tiktok na ngai au revoir lituma na biso yango nakozwa kaka mibale nakozwa bapaya na yango nazo presente oyo makoso nabaki nakolia yango na makoso yango wana lituma natia supu otie supu liango na esprit ya kwanga baya mwasi bomi abone bamongo e oyo makoso ya mwasi ba makoso oyo pilipili te na tie soki oliaka pilipili te komeka te yango oyo natie baya mwasi nazolia na esprit ya kwanga eh? naza na kwanga te na makoso na ngai elengi oyo wapi tala kuna lelo somo.